Mbote na bino nso tu bisika bozwami bozali ko na rasikoyo leo na na bino ngolo ngolo oyo na kolamba ngona ndunda ndunda oyo zantu na bite kuteku ndunda oyo na sina kata kina toxine na chao na kata congelateur na pocha jambo na ngai oyo za ai na nga oyo za litungulu oyo pesa litungulu ya rouge na ocha aubergine oyo za oili na kolamba ngo pep soup. Omoni oyo maya moto na nga na tie na kata ngolo. Siko na zotia mungwa. Na ovani sa onka 5 minutes na lungula. Mungo na tia ona maya moto po ilungula baze. Na ovani sa onka 5 minutes na lungula. Na nga ini na sokoli yango. Na tia ong siko na moto ona zotia za maya. Na tia kopo moko. Na tia kopo moko na ndambu. Oh, na zo tia bomune za ai. Oche ai. Na tia aubergine nangai. Aubergine. Oh, na tia matungu nanga mes. Na tia siko jambo. Oye za jambo na nga na tia. Eza weed na nga ye. Na tia lutu moko. 3 4 2 3 4. Sikoyo nduna nanga oyo na kochango sima. Soki miloko ko pime na kobela na kochango nduna nanga sima. Esaika 15 minutes na moto siko na zotia nduna nanga. Oyo na cheza nduna nanga. Bomoni ngolo nanga ndenge beli. Donc na moto salika à 20. Quand on a checké une dune, ça y est 20 minutes. Si on a zo longu la on. Bilo on a ngangwe ebeli, ngolo na nga lamba ki na dune dans la checko Belgique. Ebeli o eza semu na nga o eza pilipili na nga na zo tsha on suko na sani,